si bande konyoso mbote paibo ingeli ba combattant na ba résistant na ba sede de guerre oyo bazali ba soda ya ya phase na yebu peuple mbote bande ko nazakul ba misu mingi te parce que biso ba tout ça na service renseignement militaire na tango ya ya Zaïre na phase dans un temps mingi ko lobate pour la pesa biographie na ngai oyo na sa na armée oyo baza ko na ngala bokebi oyo bazali ba soda oyo ba travaya na na kanchachi na BSP oyo ba travaya na sarma na ba service à CNRI SNI CNS ba CNRI ba CNS ba SNI ba yebi oyo moto aza koloba ndenge elongo bani bandeko pays na biso toujours ezali occupé par le Rwanda tuti bitumba nanu esili te bitumba ezali kokoba ndenge elongo bani ezate soki batie Félix ba nomé na moto ya pays et lobby combat et sidité totinda ki mutu moko akene election te ba benga na kamunguna na souma populaire ba benga na kamunguna na minduki lelo bomoni Félix ki sekedi ba nomé ye président oyo ya mafiose ya ba kompani kitunga ba iku kwa utuko nomeye. Bozoko mwona nengi ba nomeye wana. Azana eloko mokote o ya kukulu ba na Kongo. Paske bato baza ko dirije ye zani ba wane tuti. O ba yaki na okipasyon na mboka na biso. Ba ngonde baza ko komande ti lelo na Hippolyte Kanambe. O ya yaki na babote ba jardinye. Aza ko komande Félix. Kisekedi. Eloko tumito lo blambino ya mwana. Paske ngayi naza civilite. Nga naza komando brevete. Etake instructeur. Etake mouta renseignement militaire. Na Kongo ba yemi ke seke tchiri le komando. Naza mouto a sentimate. Naza li kombatant te. Naza resistant te. Naza laka komando. Breveté na service renseignement nayaki ko soutenir bandeko na ngai ba combattant na ba résistant to bunda elongo pona ko libérer mboka na biso ezali occupé par les Rwandais tuti bandeko bozoko mona Félix Tshisekedi a komi président de république selo oyo ba nomé na ba Rwandais tuti na ipote kana ba bote ba jardinier ba garde de corps tout au ba okenga la Félix et zeli ba garde de corps ba uti pa Hippolyte Kanambe wa yobote ba jardinier moi si na ye ba to ba okenga la ye ba garde de corps wana uti ki pa Olive Lembe ba komi okenga la ye Félix vi na ye eza eza la problème pour na minute o Félix o ba bomaye ba bomaye. Parce que bato ba okenge la ye bazali bato yo ezali ipote kanambe ne mutatini ye atini ba soda ba okenge la ye na kati wana bato bazali filtré bazala kati onyo so Félix ko sala bango ba ipote kanambe ba wande ba ozala informé na musan so ya kosala azali kuese na makamu tu parce que ya bamutu bache ye toke na kabine na ye aje kamere kamere azali étranger azali rwande burundi soki fonction kamere azana ngo nazi bandeko na ngai ya ba taliban ya ide pese soki bozali ko comprendre ngote bosa na service renseignement te
Bino bozo kotala kaka na misu ya kotala. Me biso toyebi musala nengi esala maka nengi elongo bani. Pourquoi Hippolyte Kanambe a sali soki presque soki 17 ans na pouvoir? Parce que sécurité na ye, rapproché na ye, ezala ki makasi na sentir na ye, yamouni a oumele ki place wana, aza ko bomba ba peuple congolais, aza ko sala oya ni ko sala asali yango po azaki na sentir. C'est la même chose dans Mobutu, azaki na maman na sentir o azaki 32 ans de pouvoir, mutako beta Mobutu masasi na mutu akufaza na kite. Yamouni Mobutu abimaki tangu baban loa kabila banaki rebellion ne Mobutu ayeko bimana na Congo. Omoni Laurent Kabila azaki na sentir à Laurent Kabila azaki makasete. Yamoni Laurent Kabila ba bomani na bobete. Soki bozo ko comprendre lola ko sabino parce que za musala obis to sali. Tokota ban tokota musala soda jeune. Tokwa pon ekolo to yebi musala ndenge longo bani. To yebi ndenge to commander ba compagnie, ndenge ko commander ba troupe. To yebi on parce que za musala obiso to yebi on a armée. Mais na ko senga ba ndeko na ngai. Pays na biso za toujours occupé. Na ba Rwanda touti. Bo moni lelo Félix Tshisekedi ba nommé ko nommé. Ba ministre tout. Oyo ya PPRD ya occupation ya ba Rwanda touti. Ti lelo baza ko commandé mboka wana baza ba fonctionne na bango. Bango tout baza na fonctionne na bango. Lelo. Petit frère Félix naza na expérience mingi côté armée. Omoni batu ba okengela yo. Baza di bato lelo soki ba ba pesi bango mitindo na ba Rwanda tout o baza na occupation même Hippolyte Kanambe bako kango pe maboko ba bomi yo. Parce que bato ba okengela yo wana ezali bato baza na raison na bango na bo baza la raison na bango na ba Rwanda oyo baye ko kipe mboka na biso baye na occupation na mboka na biso eloko na yebisi yo Hippolyte Kanambe azali camarade na yo te. Ba honneur oyo pesi Hippolyte Kanambe oyo abomi 12 millions de morts abomi bata budia Congo abomi na Bandundu abomi na Kisangani abomi na Kasai abomi na Kivu 12 millions de morts ba bomi ba mama na biso ba violer ba mama na biso ba violer ba na biso ba bomi tata ba mama na biso yo pesi ye honneur ya kotika mutu wala ifale justice sambisa ye yo tiki ba criminel na kata mboka wana pozo pouvoir mais vina yo eza mulaite continuer ko lata ba tibal omona tibal yo lata ki jour wana ototi na kazaka na yo wana eza pe antibal yo lata ki balata omona kata kosimite. Antibal ou la balata ou l'école à tenue militaire ou na l'école à tenue civile balati en haut. Antibal ou la lélo balata en haut et za gilet ou la tibal à gilet moutarotoka ou la tibal de continue ou la tibal ou la rouane par au beau maillot. Omoni moutou, omoni oyo. Ao, ao za van antibal et omoni oyo. Antibal et za la raté. Koka sa tsoko au beau mi mouté manayo nyo soyo. C'est bon, Bobby Mouté, ma soeur va bête au bal, dit à partir à la soeur va bête au bal, au coup faté. Mais Mouto la masse, la mina Bomo Félix, n'a bête au bal, n'a pas dans autre dé. Pour la vie, tous les présents sont basal batibal, n'a bête au bal, awa, n'a mout, awa, n'a bête au bal, awa, n'a sa ratire d'élite, n'a sa ratire d'élite, n'a marque, n'a sa ratire d'élite, n'a arme, ba. Ba ouzi,
ba AK ba M16 ba arme wana kuti nazaka gram mama na tire de elite na beta yo awa okufi mala moko kosa te po yo lata ki ba dibale belo la so ba ba bomo ba beta yo awa na mutu aza o yebi masolo ko beta yo awa Félix ko trahir mabele ya Congo te po so trahir mabele ya Congo tika ko trahir mabele ya Congo Félix po ozo trahir mabele ya Congo ko trahir mabele ya Congo te Félix oza ko tamona cercle na yo tamu yo bemeli ba Rwanda na kata mboka wana oza ko travailler na ba Rwanda o ba yaki no occupation Rwanda tuti pays a occupé pour les Rwandais tuti oza ko travailler na Félix o ko kufa kalate oza ko tamona cercle na yo lukumu oyo luki le kumu yo luki oyo otika ba Rwande na mboka na biso ipote kanambe na ba Rwande baza ba militaire o baza ba general otika bango na bato ya PPRD otika bango baza na ipote kanambe o travaille na bango yebaka sor na yo ezali liwa lokola yo moko elongo bani oza koluka liwa okokufa lokola Laurent Kabila neke ba Rwanda ba bomaki yo Félix ba boma yo soki kobalula minduki na minute oyo balula minduki ya kobenga na ba Rwanda tu ya occupation ingeta ingeta.